C'est inhumain moto asala de mandat. Yaya, nazoyebisa yo tant que politicien, il y a un langage politique. Voilà. Oyo po comprendre yango faut ozala na po na politique. Voilà. C'était une façon ya korépondre ya FCC na Joseph Kabila. Donc faut ozala liboma mpo osala dema. Avant pouvoir, il y a une vie. Après pouvoir, il y a aussi une vie. Yo vandi olobi non. Félix a décevoir ba combattants, alobi akosala deux mandats te. Donc faut yokaka lopoto mala malamu. Nzamboka alobi nakokabwana na Vital Kamerhe. Donc c'est la personne de Fatshi et la personne de Vital bakokabwana. Mais musala nde moto ekokabola bi na bomoto toza bande na musala to yango lelo to te. Alobi non, Kabila c'est un compatriote, c'est un frère oyo toane na coalition. Nazo souhaiter, yoka lingala, nazo souhaiter avanda na ko na Congo. Mais justice soki ebengi etali Fatshi te. Fatshi aza mwana menuisier, akoyeba mosala malamu koleka étudiant ya menuiserie na INP. Po heure oyo ba bureau na 11e reka. Mais na ndako papa alobi chance akiti wana beta yango se. Fatshi alobi lokola boweleli le 5 ministère régalienne bo nalobaka yango awa yaya nalobaki soko soko oyela coupe na makaku tikala yala akoluka place akotya moki lelo justice eza wa okotuna ngu yo ofandi olobi ke non Kabila moto aosala mosala yo ofandi obi bakokanga Kabila mokolo nini yaya ndenge botelemi awa lelo bazolobela l'homme fort de Kingakati mais nani abosani l'aigle de Kawele? Voilà. L'aigle de Kawele bazawa enterré devant 8 donc c'est que Kabila c'est le côté nalobaka na yo UDPS bravo Nzambe apambola UDPS. Je vous informe. Bao balandaki interview ya Tshisekedi mabe, je vous informe. Tshisekedi alobi boye. Soki basali rapport ya mapping, to créer tribunal pénal international, tosali recensement ata ina nde nakosala nakei na ngai ina mpe ashifa alobi ke parce que mission na ngai ezali ya kopesa Congo na bakongolais bato nyonso babomaki bato barépondre na baakte na bango eza boye te alobi soki mosala wana esalemi je ne vois pas comment je vais m'éterniser au pouvoir. C'est ça mon objectif. Est-ce que vous vous rappelez encore les Congolais? Tokei na Sun City Tshisekedi na mutu ya négociation ntango ya partage de pouvoir balobi udps aboma te oyo eza pouvoir ya babelligérant babelligérant c'est-à-dire en d'autres termes bato babomaki bacongolais ebe Tshisekedi alobi ah ndenge bolobi ke ngai maboko na ngai eza makila te nabendani bokende kosala transition na bino lelo oyo soka nde ezalaki privilège te ndoka nde ezalaki recensement ya bacriminel bassassin. Ya bacongolais, 12 millions de Congolais oyo bakufi lelo, bakomi koloba: "O ngai nabomaki moke, Mbemba nabomaki ebele, o Azarias nabomaki ebele." Est-ce etali biso? Nalobi makambo wana etali UDPS. Lelo tere yango oyo, eloko babanda koboya UDPS azwa pouvoir te, lelo UDPS azwi pouvoir. Masolo nyonso tozobanda ya zéro. UDPS viva! Tala, ntango Tshisekedi le père, parce que nazoloba na bato oyo bazocomprendre politique mabe, Tshisekedi, c'est un politicien et diplomate. Ako raisonne ndenge yo ozo raisonne te, ata ndenge ngai nazo raisonne te. Oyo alobake il faut nakanga moto oyo azalaki liboso na ngai na pouvoir te. Tshisekedi est très intelligent. Le père était Tshisekedi. Sous la colère, il y a humiliation ya Joseph Kabila. Alobaki ke bokangelanga mwana wana. Esalaki 48 heures te, ye azala ye moko na résidence surveillée. Kabila humiliaki yao. Parce qu'un politicien ne dit pas ce que vous voulez faire. Yo bino bolingi Tshisekedi soki alingi asala 30 ans, ayebisa bino ke toyokani na baeuropéen, baaméricain, ke nazosala 40 ans. Ça, ce n'est pas la politique. Ntango Tshisekedi akufi, na mesa oyo basali na Bruxelles, batie cercueil, batie ekoti na ye, munyere na ye. Balobi ke Tshisekedi abota bana ebele, bamosusu toyebi bango te. Bango bazali awa, mwana oyo aza na makasi ya kokanga Kabila, parce que Tshisekedi akufi na souci ya Kabila oyo ahumilie. Asali dialogue, asali dialogue, Kabila boyi, asabote dialogue. Moto mwana aza na makasi, azwa nani, munyere oyo akangela biso Kabila pour respecter liloba ya mowe. Batali général Mulumba, batali oyo atanga mingi na académie américaine, batali, alobi: "Tshisekedi, Kabila aza millionnaire, aza milliardaire, aza na mbongo ebele, et puis c'est un militaire, ngai nakokanga ye te." Bato nyonso babangi, batala boye. Totambola te. Be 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 be, azwi munyere na ye, atie na se, azwi ya ete Tshisekedi alati ya bakongole oyo bapesi ye kombo ke oza ranger. Oza nani? Oza nani? Omoni, ranger aza mosala ya makasi, ya pete, ya kokata bilanga. Ranger est celui qui répond aux missions difficiles, mission suicide. Aye azwi pouvoir, bayebisi Kabila: "Tozotikela yo nyonso", parce que baaméricain basalaki mosala bango ya pression. Maintenant bayebisi Tshisekedi ke oza homme politique, ezala na langage facile, langage ya koconvaincre, langage ya un marketeur, langage ya un manager. Pour convaincre Kabila, esengeli azala mwana oyo atanga mingi. Akoti na ndako ya Kabila, ayebisi Kabila: "Je suis fier de toi." Lekoroboele ayebisi ke: "Tu deviens mon partenaire, je ne dirige pas seul. Auparavant, toi, tu as dirigé seul, Laurent seul, Mobutu seul, Kasavubu seul, mais moi, je vais diriger avec toi. Toi, tu vas occuper, tu es responsable des institutions, parlement, sénat, parlement provincial, gouverneur, mandataire et tout. Moi, je prends qu'une seule institution, président de la République." Kabila aseki, alobi: "Mon cher, tu étais où? Mon cher, tu étais où?" Seigneur ayebisi que: "Mon frère, je t'aime beaucoup. Nous sommes les jeunes, nous devons gérer pour représenter, valoriser nos parents. Toi, tu es le fils d'un rebelle, moi, je suis le fils d'un opposant. Nous allons faire histoire. Ce que nos parents ont échoué en 1960, nous, nous allons réussir en 2019." Kabila alobi: C'est fini pour toi. Je vais faire la passation pacifique. Tshisekedi apesi heure, alobi ke ezala na 9 heures. Alobi pourquoi 9 heures? Non, à 9 heures c'est bien. 9 heures c'est bien. Il faut, allez, faut couper les cheveux et les barbes. Kabila alobi non, c'est ma marque, marque déposée na alobi non. Moi aussi je veux couper. Que nous soyons uniformes, les, les jumeaux. Il n'est pas, tu vois. Kabila ndimi alobi ah Tshisekedi. Je te cherchais beaucoup. Ce sont mon entourage qui refusait de travailler avec toi. Il n'est pas, tu vois. Makambo na zoyebisa bino makambo esalemi. Tshisekedi avoir Kabila. Kabila ndimi. Sikoyo yoka sikoyo. Naloba naloba te. Naloba naloba te. Bato ya motema mabe babandi. Oyo président nini sans parlement, sans sénat. Il faut d'abord les priver des finances. Kabila asali 18 ans au pouvoir, il est riche, riche plus que Mobutu qui a fait 32 ans. Tshisekedi a créé une structure. Il y a lutte contre la corruption. Il y a CNRF, il y a IGF, il y a un changement de mentalité. Asangisi bango na FBI ya États-Unis na oyoka nde place oyo soki borate place oyo borate matière nde matière wana botambola na bapays nyonso boidentifie contre Kabila nyonso. Entre temps Tshisekedi azoforme basoda, azoforme basoda nde yango ntango mosala esili, Tshisekedi azwi baton de pèlerinage, akei na Belgique, alobi Belgique, yo nde okolonisaki Congo en 1960. La République démocratique du Congo comptait 10 000 entreprises, mais lelo toza moins de 500. Nde ayebisi, nde ayebisi Belgique boye, je te donne le pouvoir ya koréhabiliter société na yo nyonso. Belgique ntango roi ayoki wana ayebisi eke besoin na yo eza nini? Besoin na ngai bokangela ngai Joseph Ka nde alobi ke atindi ye na Union européenne. Ntango okomi na Union européenne, Union européenne alobi ke makambo wana tozosala na yo sur place, tala ndenge tozosigne résolution. Bazwi yango bakei kopesa Conseil de sécurité ya Nations Unies. Cinq membres ya Nations Unies bango tout favorable mpo na création ya tribunal pénal international. Balobi boye eza pamba te, nous avons le soubassement qui est rapport mapping. Laurent Désiré Kabila boyaki ke basala kete, mais kamwana oyo ndenge kayebaki eloko te, kandimi bindimandima. Na 2002 basali enquête, na 2010 bapesi rapport. Rapport batangi nkombo ya Kabila na ya Paul Kagame, balobi ke te, ndenge eza boye, fandela yango, yo nde président. Celui qui engage l'État auprès des têtes, c'est le chef de l'État. Yo nde oza chef de l'État, fandela ya nde. Tshisekedi asali manœuvre, ayebisa Kabila azwa nyonso, atikala ye kaka institution ya article 169 ya constitution, le garant de bon fonctionnement de toutes les aires. Celui qui engage l'État auprès des tiers, auprès des organisations et la communauté internationale. Nde yango wana. Naloba naloba te, naloba naloba te. Oyoka, je vous informe ceci, je vous informe ceci. Information eza ebele, il fallait commencer par là mpona koyebisa bino tozokende wapi, tokomi wa awa. Ndenge nazoyebisa bino boye, soki bolata information naza nango. Naloba naloba te. Oyoka sikoyo, oyoka sikoyo likambo nazoyebisa bino sikoyo. Tshisekedi, Félix Tshisekedi, il est Banque centrale du Congo. Il est le premier ya koetale état financier nyonso ya Banque centrale du Congo. Koleka Kabila abeti Bercy, koleka Kabila. Kabila abetaki Zenith, Fatshi abeti Bercy. Awa nazoyebisa bino secret oyo ezali. Bakuti na Banque centrale basuko debele 2012 mokolo wapi Union européenne ayaka banyongo nyonso wana ezali Kabila atouche yango te. Je vous ai dit maintenant. Awa bakuti Congo démocratique, Banque centrale du Congo avec nyongo ya Burundi ya 5 millions, nyongo ya Rwanda ya 1 million. Makambo nazoyebisa bino, makambo oyo euti na enquête oyo basali na audit oyo basali na Banque centrale. Bato oyo bozomona FCC oyo bazosala makelele, bazosala na rien. Awa boyeba ke bakangami déjà avec la création du tribunal pénal international. Moto akokima lisusu te. Bawelaki koboma bakongolais bazala ebele. Nde Tshisekedi alobi boye, kimia ezokota na est. Est-ce que bomonaki déjà un président congolais bazosala sécurité na satellite américain? Tous les capteurs ya satellite ya États-Unis d'Amérique na Goma, tous les commandos américains na Goma, plus les commandos ya ba FARDC oyo bakei kotanga na Égypte na oyo bakenda kotanga na Israël baza na Goma. Sikoyo tolobi boye, Martin Fayulu alobaki ke Tshisekedi akokoma na Goma te. Tshisekedi lelo na Goma, est ce que aza lisusu opposant? Et je vous dis ceci, bolanda bolanda bilobela lobela ya bato te. Pouvoir oyo aujourd'hui jusqu'à jamais, otika makelele. Nazoloba boye, naloba naloba te, ngai nazingaka motivation na bino mpona bimisa information. Bino pa viva, bino pa viva. Naloba naloba te, je vous informe ceci. Na minute tozoloba na bino, babasala makele, basala makele, bino bozwa information. Gilbert Ka, Gilbert Ka Kakonde Mala aza deja na France mpona kozwa matériel ya recensement na kati ya Kongo mobi. Bobetela maboko. Oka, naloba naloba te, nazosite opesaka viva na cité na bien. Idapa viva, idapa viva. Tshisekedi akei na Goma lelo, lobi tous les députés nationaux, tous les sénateurs, tous les ministres ya gouvernement, bango nyonso na Goma, po bachef coutumier balobi ke tindela biso bango, tokoloba moko na moko azofinanse guerre na ye. Toza en plein air. UDPS viva! UDPS viva! Fatshi au pouvoir, viva! UDPS viva! UDPS viva! UDPS viva! Bonsoir à tout le monde. Nayebi ke tomonani mwa kala, me na baondi tomonana. Nalingaki naloba merci na UDPS, merci aussi na baparlementaire de yaya. 2 semaines apamba na bosolo na politique, plus de 100 000 views. Pesa moko ya baparlementaire debout. abattre record. Pasteur Guy. Donc c'est que politique oyo tozoyekola na parti oyo eleki FIFA yango nayaki lelo nalobi na mata mpe mesaka donc lelo naya nabimisa évangile ya pièce contre yaya nabanda makambo ya feka likolo ya mesa awa vrai ou faux esimba te esimba te tobandi mpe likambo ya identification bamata bakita ekosi sans recensement na identification élection na mboka oyo sikoyo nayaki na explike yo okomprendre ndenge okoki oyebisa bato libanda ke mokonzi ya mboka alobi c'est inhumain moto asala de mandat yaya nazoyebisa yo tant que politicien il y a un langage politique Voilà. oyo po comprendre yango fozala na po La politique. Voilà. c'était une façon ya korépondre ya fcc na joseph Ka- kabila donc fozala liboma posala dema avant pouvoir il y a une vie après pouvoir il y a aussi une yo ovandi olobi non félix adecevoir bacombattant alobi akosala de mandat te donc fo yokaka lopoto mala malamu idps viva yaya tovanda awa nalobaka na bino likambo ya coalition lelo na ye na explike bino esika nini oyo toza nayebisaka bacombattant awa match oyo lokola idps abandi yango sukasuka akoganya yango ti na su na suka Bomba, bomba, bomba! idps viva nayaka awa na bandeko na nga nalobaka na bino faci atikala konegocie jamais pouvoir na joseph ka bato ebele botiaka tembe lelo verité ebimaka te saini il y a pas un accord accord eza entre fcc cash signé par le capitaine de l'équipe Jean-Marc na Néhémie Moula ya mokonzi ya mboka na kati ni idps viva natamboli na bino nalobaka na bino likambo ya majorité ya fcc c'est la constitution mais keba Fatshi aza mwana menuisier akoyeba mosala malamu koleka étudiant ya menuiserie na INP mpo heure oyo babiro na 11e reka me na ndako papa alobi charge akiti wana abeta yango se udps viva yo koleka ye na papier ya koleka yo na musa yango omoni réussite ya joseph kabila oyo nga passe gili na nango reconnaissant azwi balicencie azwi badocteur en droit akomisi bango bazo idps fifa faci alobi lokola boweleli le 5 ministère régalienne bo nalobaka yango awa yaya nalobaki soko sowela coupe na makaku tikala yala akoluka place ya kotya moki lelo justice eza wa okotuna ngu bazwaka justice to bazwaka te me lelo toza wa yebaka bozobeta na mwana nko bapolitisien baleki soki baye na ndako epa papa etienne apesi bango de prise ntango bakokende abengi fa alobi lobi soki naza te tala eloko oyo soki bameki bimisela bango yango na su yaya lelo bazole lelo na oyebisa yo aimons le congo et soutenons Fachi. C'est notre sang, voilà. c'est notre frère. tozalaka na besoin ya nzinzi congolais kabila kende mais lelo tozwi plus ke nzinzi lelo tozwi plus ke nzinzi oyo afandi na kati ya motu ya mboka yaya na oyebisa yo wana aza ranger bavrai combattant balia bayebi ra ranger mpo napesa Napesa yo ndakisa, Kabila asala 18 ans na pouvoir, atya makolo na camp Tshatshi te. Soki oza na image ya camp Tshatshi ya koprouve ngai nakita sikoyo nake. Mais Fatshi na une année, même pas une année ya pouvoir atya makolo na camp. Udps FIFA pour comprendre que politique oyo Félix azobeta ya ye eza politique ya Jackie Chan. Abanda mbala moko acteur ya film te, abandaka mbala moko yu Yuma. Na suka film ya lelo oyo ntango bobandi koloba est-ce bacombattant bozo comprendre langage politique ya chef de l'état te? Mokonzi, merci beaucoup. Mokonzi ya mboka alobi nakokabwana na Vital Kamerhe. Donc c'est la personne de Fatshi et la personne de Vital bakokabwana, mais mosala nde moto ekokabola bi na bomoto. Toza bande na mosala to yango lelo to te. Alobi non, Kabila c'est un compatriote, c'est un frère oyo toane na coalition. Nazo souhaite, yoka lingala, nazo souhaite avanda na ko na Congo, mais justice soki ebengi etali Fatshi. Peuple congolais, esika oyo tokomi, bato fo bayebaka UDPS abandi omene yaya nganga. Soki alongoli matsala akoti na terrain, yebaka bapi apesaki bajoueur ebeti po asimbisa Alexis Temwe Mwamba kata nzadi maître tunda libanda. Nganga alobi nalongola va varese. Or UDPS amemi Kabila contre mini. Yoka vérité, Kabila ancien chef de l'état, congrès na parlement epesi ye badroit nyonso tant qu'ancien chef de l'état. Eza vrai te? Eza vrai te? Salaire à 670 000 $ par mois, sans compter baavantage. Mais erreur ya Kabila na FCC, poussé par les combattants de l'UDPS, Kabila kekota na se. Or constitution epekisi mutu aassume deux fonctions mpe azwa bamolima nyonso miba. Ekomi détournement contre le trésor public. Sikoyo Kabila devant fait accord na sénateur afi na ancien chef de l'état, olingi ni UDPS FIFA. Oh, eloko Kabila asali, amitiki sikoyo na maboko ya leta. Du fait ke kokɔta na ye na sénat, statut ya ancien chef de l'état ekwei na ma. Ocomprendre? Sikoyo ntango Fatshi alobaki: moi j'ai rien à voir avec Kabila, mais justice esala mosala na ya yaya na oyebisa yo. Soki olingi oyeba politike, nalobi bien na Afrique, na Congo te, na Afrique, yaka na UDPS. L'UDPS est plus que l'ANC de Nelson Mandela. ANC asima minduki, UDPS asima minduki. Winnie Mandela bakabwani na Nelson à cause akotaka na makambo ya bitumba na Pretoria. Mandela boya to aboya te, mais lelo mama Marthe, Nzambe apesi ye bomoi mula. Lelo oyo ntango FCC batelemi, balobi tozonga kaka na négociation, UDPS alobi makambo ya 65 na 35 % eza su te, totya mbeli na katikati. Pourquoi? L'UDPS a compris: torespectaka coalition, mais boza sincère te na biso. Yaya, mutu moko te akoki kolinga ata na ndoto Kabila azonga mokonzi. Jamais, jamais, jamais. Pourquoi? L'UDPS, même Nzambe likolo azoyoka nga, akoki kotika te Kabila azonga na mboka na FCC. Mais na oyebisa yo moko ya basine, esprit de mort, moto akomaka mpe motu maka, akomaka mpe mpo ndenge ozomona FC. Nayebisa yo, général Likuli abima, ayebisa AFDL abi boya bibundeli eza ezali, mais moto ya liboso akataka Brazzaville, général Liku. Yaya, botika FCC. Yaya, botika FC alala pongia babe, ayeba politike oyo UDPS azomema, azomema ye na ye. Nayebisa yo prophétie ya papa Etienne. Nazosenga culture générale ya mboka na nga. Echange elongola qui a découvert l'embouchure du fleuve Congo. Diego Kao, histoire ya ka tozwa mpe maloba papa Etienne, tokotisa yango na histoire. Papa Etienne alobaki botika mwana wana nzete amateli yango akoki ebandi oyinda te, ebandi oyinda te. Bato bayaka na ye communauté internationale lelo babandi kocomprendre ke moto oyo aza motu mabe. Yaya, nous avons un président lelo koma eto etombe. Yango nayaki natuna Kivuata, nayaki natuna bakipungupungu, bolobaka kotia makolo na Goma te, lelo toza wa wapi? Kivuata. Bandeko babengi biso ya batakoma, babengi bandeko akoma babengi jamais niveau ya sécurité oyo esalami lelo na este, ata na maréchal Mobutu tomona yango. Vous savez pourquoi? Les États-Unis aye komona les vrais partenaires ya États-Unis lelo na monde, c'est la République démocratique du Congo. Ngai États-Unis mpo nasala oyo naza, il faut Congo etelema kitoko. Yaya, c'est le seul président, c'est le seul président oyo lelo abouge calendrier royal, oyo abouge calendrier européenne, asala visite privée mpe ekɔta na kati ya calendrier royal. Roi ya Belgique ayamba ye na kati ya palais royal, au moment que calendrier royal basenga yango même 6 mois, même une année avant. UDPS viva! Yo ovandi olobi ke non, Kabila moto aosala mosala. Yo ovandi olobi bakokanga Kabila mokolo nini? Yaya, ndenge botelemi awa lelo, bazolobela l'homme fort de Kingakati, mais nani abosani l'aigle de Kawele? Voilà. L'aigle de Ka lelo aza wa enterré devant huit. Donc c'est que Kabila aza eloko te. Nalobaka na yo, UDPS bravo, Nzambe apambola UDPS, abunda botoli fromage. Lelo UDPS oyo akobotoli fromage, okotuna ngu. C'est le seul parti oyo même États-Unis azoluka tuna bato bafandaka liboke basalaka nini, bayekola politike ya parti na maki yango. Na ngai nayebisa bacombattant, yaya, vanda, ane ezosila, bokoyoka mambo esalama mokolo moko akolela. Lokola vérité ebandi kobima, lokola babiloko ebelebele ekomi kobima, bocomprendre ke mabe ebandi ko. Bato oyo babelelaki este lelo batuna este, este ekwei na ma. Vraiment, Nzambe abatela bino. Kobosana prière te mpo na président de la République. Yaya, kobosana losambo te mpo na mokonzi ya mbo, kobosana losambo te mpo na mama de. Pourquoi lelo tozwi un président oyo aose retrouve na peuple na ye, mpe bapeuple baose retrouve na fa? Lelo ya kobetela nga likambo ya vérité des urnes, lelo ya kotuna nga likambo ya iba, lelo ya koloba na nga makelele ekenda wa wapi? Ocomprendre keno elobaki nango kulutu na nga Wera, bacampagne nyonso na ma. Lelo UDPS asimbi flambeau. Yo Alexis Tamwe Mambo ya koloba tozosignale gouvernement ankesaka mbongo mpo élection na 2023, mais soki bosalaka ngo na 2016, Rosa alingaka kufa, Thérèse alingaka kufa. Qui tue par l'épée périra par ce qu'un homme aura semé, il est mort. Donc nzela bino boleki, biso mpe tokoleka kaka wa. Donc biso élection na carte électeur te. UDPS azwi pouvoir mpo arégler baerreur oyo Laurent Désiré asala te, oyo Joseph asala te, oyo Mobutu asala te, mais UDPS aye mpo arégler yango. Yango omoni nalobi to soutenir mokonzi ya mboka. Lutte oyo toza nango ntina lifobo Fatshi, deux mandats ou pas, baprésident René baza, bakonzi baza, bahomme capable oyo mpe après wana bakosimba mpe mbo mboka. Vraiment, Nzambe abatela. Ayebi ke na koleka, mokonzi na nga aza deja na se, natikela ye nzela, nayebi ke na kole. Donc biso nyonso tozobunda na coin coin, tozo défendre lelo wapi bango baki. Merci beaucoup. Bobeta maboko makasi, maboko. Boyebi na UDPS bazobanga bakonzi ya UDPS, bazobanga baministre te, e bazobanga bapaster. Sotamboli Kinshasa mobimba, kombo eza monoko eza kaka kili sole chine wana bakoyoka. Me bayebi ndako ya Augustin Kabuya, secrétaire général, bayebi ndako ya Jean-Marc Kabund. Bango tellement baza babeton, moyen batouche bango lisusu eza te. Maintenant bazoyoka komeka kote ya petit béton, or petit béton asimbami na grand béton. Ozwa mwana nkoi, il faut otala de gauche à droite. Soki omoni mwana pasteur okoki. Bamba, bamba, bamba! Bayoka baza baza Fatshi Fatshi Kabila kaya Fayulu se Bemba bu Oboyolo Fatshi na Gome akokende te. Mon cher, régler lumière. Oyo baza na telefone, bakota na compte même ya Oseline, le peuple d'abord. Ndeko. Azaka cousine ya chef de l'État. Bomona degré ya sécurité ezalaki kuna, hélicoptère likolo, basoda bafandi, makolo ezodiembe. Yo ozomona kaka motu makolo, me kote munduki ozomona, oyebi te azotala kote nini. Ngai okoloba non, azosala boye po toyoka bien. Baza pembeni, baomona, c'est-à-dire hélicoptère etelemi, ntango nakokita nakolakisa bato nyonso pembeni pembeni, c'est-à-dire hélicoptère eza likolo, omonaka makolo te ya makambo ya kosala lelo. Naloba ngo ebimisa, obetela Fatshi maboko makasi, maboko. Bamba, bamba, bamba! Fatshi aza moninga Fayulu, Fatshi moninga Kabila, Fatshi aza moninga Donald Trump. Akomi na Goma lelo, bato nyonso balobaki o soki Kamerhe abimi te, okoya te. Bango nde bazalaki na aéroport, batelemi tout droit, bazozela chef de l'État azoya. Bato tout ya UNC, parce que UNC officiel, même na tour ya liboso bakendaki déjà komobiliser mpona chef de l'État. Il n'y a que bato oyo bacomprena no politique te nde bazomona ondire chef de l'État aza na boyokani te na UNC. Mais quand chef de l'État arrive na Goma, qu'est-ce qui arrive? Les notables de Goma, même télévision nationale nano rapporte makambo nayebisa bino te, parce que ekobima na édition ya 20 heures. Banotable baye, balobi: présence na yo Fatshi, kimia na biso emonani, guerre na biso esili. Toyebi pourquoi bazalaki koboya oya, po biso toyebi so secret ya makambo ezoleka awa te. Comme président onyati awa, biso tofongoli motema, biso banotable ya province, il faut toyebi so nini ezoleka awa, il faut bavérité nyonso oyoka yango. Fatshi aloba: ngai oyo bolo. Papa, nayebisaki bino avant voyage ya Belgique que soki annulé voyage, il trouve parfois ce voyage-là inopportun. Il y aura un moment oyo chef de l'État akokende na Goma ntango akojuge yango important. Me bato ya Lamuka bayebisaki bino na moto azalaki na poto azosala émission, alobi non, lokola bapesi ordre epai ya Kabila, yango aboyi kokende kuna. Lelo le chef de l'État est de retour le jeudi. Oui, Goma tombé, toyebi déjà que Goma tombé. Bino pe boyebi que Goma tombé. Oui. Ah donc euh, atika nde makelele to to bimisa nanu. Goma eza lisolo nauti koloba me nakotaki deja na profondeur ya masolo. Botika nanu bimisa biloko tombolaka nga base. Tombolaka nga base. Sibe. Kabila kaya. Le chef de l'État a trouvé bon ya koyoka bato wana. Quand il est revenu le jeudi, na butu, na 1 heure du matin, basalaki déjà émission toujours par de mêmes personnes na niveau ya États-Unis, balobi non bakoboma chef de l'état so azongi batie misile moko na kingakati moko ezali na Belgique eh, na nani na, na Matadi biso toyebisaki bango parce que vous connaissez mal Tshisekedi oyo bozomona na oyo azali c'est des choses di différentes po bo comprendre ye ekozwa bino 20 ans et 20 ans ça veut dire 4 mandats déjà mais lui-même en Belgique boyoki langage na ye alobi na bango à propos ya candidature na ye 2023 il est anormal pour qu'un humain aluka asala au-delà de deux mandats mpo nzoto eza na besoin epema boyeba ke s'il y a quelqu'un qui travaille plus que tout le monde dans un pays c'est le président chef de l'état répondre ezalaka moke parce que tout le temps azali motivé par besoin ya mosala po asala alors il trouve que somme asali 5 ans asali 5 ans mosusu c'est difficile asala troisième mandat un homme normal il faut apesa moninga mosusu baramaseka maloba wana bambulumbulu ya limete boyoka mokonzi na bino ye moko alobi akosala même pas deuxième mandat ce qui veut dire makambo mwilanya alobaki ezali solo ce qui veut dire na 2023 akotikela kabila pourtant le français qu'il a parlé était si simple que c'est anormal pour un individu un homme humain comme moi puisse faire au-delà de deux mandats est ce que moto alobi bongo alobi nakosala deux mandats te maintenant qu'il est à Goma ce même personne là baye balobi asatekaki minembwe akei kosala nini mais lelo verité ebimaka te esali nini boyokaki eberand directeur de cabinet à l'intérim ya chef de l'état akomaki kuna na goma depuis lobi ye moto ya liboso bayambaki na françois mwamba na bandeko mosusu ya présidence ere bakomi oyebi équipe d'avance ya chef de l'état mosala na bango ezalaka koétudie atmosphère bayebisi chef de l'état ça va il n'y a aucun problème chef de l'état alobi je le savais déjà mais faites quand même le contour ya bato bazoyamba oh, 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 bozoyamba toyeba qu'est-ce qui glisse na kati ya badiscussion na bango basite nkombo ya do cadre ya fcc nakokashe yango te lelo nakosite bakombo na bakanga base kanga base achibe kabila kaya voilà ntina nini bomonaki kamere na prison mais mwasi na ye bazongisi amitie na olive le lembe soka bato ya kivu bazalaki contre chef de l'état te bazalaki kozela mpo verité ebima mais bato bazalaki awa bazalaki koempêche que chef de l'état akende te po ayoka te or bango balobi c'est ça le moment bato yango baza banani leader ya nord kivu komona nani nazotuna lisusu leader ya nord kivu komona nani kamera azali na kashu na fcc Je demande pour répondre. Aza na cash FCC. Officiellement, motu tu yo na ngai toyebi ke Kamerhe azali membre ya cash. Cash na UDPS tozali place moko ce qui veut dire INC, UDPS et tous les consorts comme parti bazali ba membre ya cash. Est-ce que membre ya cash akobundisa chef de l'État? J'ai posé la question. Est-ce que membre ya Kasha akobundisa chef de l'État? Lobi na Goma efuitaki lelo ba confirme ya balobi na chef de l'État même ntango ozwaki pouvoir na 2019 batikala koboma na Goma lokola lelo te banda mutu wana akoti boloko bato na ye oyo bazalaki awa ya 4 groupe rebelle bazali ba natif ya Goma bafandaka wana bayebi territoire bien bazali commandité par une personne ici. Ya des caméras. Bato wana bango nde babimisi bato na bango. Seul motif, il faut to saboter pouvoir de Kinshasa. Mais moto azali kotinda mbongo, botika makele, toyoka bato eyini se baza uko. Est-ce que baza idps aza tanga baza baza oyo distraction balingaka te verité bi mutu wana biso toyebaki ye azali ami ya chef de l'État, mais bato ebele awa toyebisaki bango, c'est un grand traître. Voilà pourquoi tobengi yango erreur, mais il faut esalema kaka pour que elakisa bato ndakisa. Imaginez-vous ndenge chef de l'État azwaki pouvoir, so abwakisa Kamerhe, bato balinga baloba nini? Mais lelo akamati, atie ye l'homme le plus influent de la République en dehors du chef de l'État. Il a utilisé ses pouvoirs en mal pour nuire la gestion du chef de l'État. Voilà pourquoi batutu batomboki kuna, bazali na leur candidat oyo ya 2023, c'est Vital Kamerhe. Maintenant, comment faire pour que candidature na ye na 2023 ezwa valeur conformément selon bango? Boyoka message na ngai bien. Selon bango, balobi parce que na boyokani ya CACH tolobaki UDPS akosala 5 ans, après 5 ans bakotikela UNC. Soki lelo bokomi kotika Kamerhe atika na prison, ce qui veut dire candidature ekozala valable te na 2023. Tout nous devons commencer par saboter ce pouvoir pour que na 2023 Kamerhe abima triomphe, azala candidat. Wana première version. Ntango babimisi version wana, ezaki dans les soucis que chef de l'État abimisa Kamerhe, alobake pour des autres ezala te. Kamerhe abima yango monaki premier jour, balobi akokoma awa te soki nano alibérer Kamerhe te. Me basuki bongo te. Bangombe bomonaki ya liboso, est-ce boyebi histoire ya bangombe oyo ya maseke boye? Bato tu bayaka na bangombe baza wapi? Baza wapi? Est-ce bayaka bango moko? Bato wana batiki plus de 3000 personnes na zamba. Bazali na province mosusu te, bazali na Sud Kivu et Nord Kivu. Maintenant, commanditaire na bango, mokolo ngombe, alias Kabi. Est ce que bazayoki ngai makambo nayebisa yo? Soki onéglige yango, okoyeba vérité ya guerre eza kuna te. Lelo chef de l'État aza na vérité en main. Cette vérité consiste à ce que a utilisé pouvoir na ye comme le garant de la nation. Soki Ruberwa atikali libre, bana UDPS, nazoyebisa bino, Ruberwa soki azali toujours libre eke azali ministre, biso na bino tobanda kotelema kaka awa: viva chef! Akei kosala nini? Nini ezoleka kuna? Ruberwa, plan na ye eza mise à nu. Voilà pourquoi tozali kozela biso nyonso, na bino na ngai, toyoka cette fois-ci Mabunda kotrancher problème wana ndenge nini. Vous avez entendu ke baconvoqué monsieur Ruberwa na parlement mpo batuna ye comment, na absence ya chef de l'État, yo okomi na Goma na mission moko ya kimia, mais okoki koinstaller commune. Lelo chef de l'État, place azali kuna, problème wana ezali en discussion parce que banotable balobi village Minembwe n'est pas l'unique village à Nord Kivu, Sud Kivu. Bavillage eza ebele. Soki Minembwe ekomi commune, bavillage nyonso ekoma.